Exil Peshanga Black Line mm. na makambo ya babuzoba qu'un homme artiste moko akufi ya Exil Peshanga Peshanga asali sortie médiatique nini totika kaka kotia ya ya gabi na sete baga bankete baza ebele hmm. yango tozosenga mbano oyo elandi baya gabi hmm. elanda mpe bango batikali près bale baprésident jesho bano boya na bango bayeba très bien bamature hmm. neti ba ah. omona bamakambo to elekaka na internet bato oyo atanga tomona bango basorti médiatique te ah, papa elombe aa na bana hmm. ebele bapalmisha yake bazali bapopi eh, momoti bazali parmi bafille oyo mpena bavanda na makambo sila na bana patrona mpe babelvi kandi mpe bazali comprendre très bien sikoyo bango basible kaka exil peshanga na sila bisalu pourquoi ekamwisanga ndenge lelo ekomi nango je ya baémotionnete ekamwisanga makasi oyo si peshanga na liste oyo bapublie soki ya antpc mpe na yebi te hmm. cotisation na bango ezalaki de 10 dollars pour ton information ici azalaki na baplateforme bomoko na théâtre emonu vivant na baplace ebele bagroupe ebele bakotisaki ye acontribue contribue na bagroupe presque tout wana Ixil aza mutu moko oyo alingi ba comparaison te alingi ba concurrence wana te. 20 dollars bozoba mpona cotisation est ce que ah, est ce que bozoyeba ke Suzy Bantu atiki une jeune fille eza mpe makambo ya solo mpo lelo oyo na théâtre kilesbien na kipedule ekoma trop mais oyo kaka nga na déploré soit mm. disant que sœur na biso na azalaka na mobali na pale mm. na foyer na ye bamakambo oyo ya bimisi wana ya mamisa mamisa chama mpe aza na baengagement na ye mm. oyokaka no mamisa chama baka tournage mona banesa mamisa chama fana bakotala chama elekaka akelala mais ezalaka mpe normal non na kitambo keno asala mamisa eya makambo oyo tokolobela biso na ana famille ana ni ana belle famille alobi ke eloko eza vrai quand même alobi eloko eza vrai mais faut soki okoyebaka soki makambo nini tolobaka na ba tv Ndule ndenge ekotambola kaka awa na micro libre. Oza libre loba ndenge olingi kasi kofinga te po Jemima Ibele alobi eh awa eza masolo ya bato ya mayele 24 heures sur 24 heures. S'abonner na yo okozwa ba information ndenge esengeli. Tous les coups sont permis sauf les injures, mesdames et messieurs. Nous sommes à Kinshasa, à 13h de Kinshasa. Nous sommes là toujours pour travailler par rapport à la question d'actualité. Vous le savez, il y a beaucoup, beaucoup des actualités circulées sur les réseaux sociaux. Vous le savez, depuis euh, monde artiste et comédien, bah, tu peux être Serna Bango, Suzy Bantu, Ototika, qui ça fait déjà 5 une semaine, si je ne me trompe pas, Otomoni, décision koya après président Masumu, na président Lomé Bapesi, Serna Biso, euh, 7e bagarre, na Serna Biso, comment, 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 chinois, Euh, Gabriel suspension qui bakosala lisusu ya traité donc euh, bazwi mwa suspension et puis bazongiseli Gabriel 50 dollars oyo atiaki na cotisation oyo elekeli bato créé ba problème cette émission j'aurai le plaisir de recevoir parmi nos confrères d'estime chinois Hervé chinois tonton play avec Hervé chinois tomeka kosola to analyser toyeba acte wana soki eza normal to eza normal je dis un grand merci aussi à tous mes partenaires qui me soutiennent de partout je vois mon vieux Odilon Mampuya Boutique exemple A sur Kenwers, garçon de la ville, Lorette Compressor, Maman Mokondi, Natacha Go, la femme sublime qui me suit. Depuis Londres, babi agence eza moko osala achat ya voiture na Dubaï, na Canada, contacter monsieur Beni Yoka Auto Zedia Instant Londres pour nosomba voiture na ba assurance nyonso. Toza na espace na biso kitoko eyambaka biso chaque jour, cet endroit Teka Diamond, babi endroit moko kitoko, kota wana okolia kitoko, okomela kitoko. Na gérant na biso Gibson Kavuge, namoni na cuisine Baby Black, balobi bilengi na bilengi oyo asimbi cuisine Baby Black. Merci pour tout, une grande dame, madame Teka Diamona, oyo responsable ya cet endroit. Donc beta toka na en face ya MP, okota Miracle Malaza wana, omela olia avec beaucoup de plaisir chez Mère Teka Diamona. Je suis là avec mon invité Hervé Chinois, tonton Pless, et avec lui tomeka kopanzola teke, tosolola, toyeba nini ezoleka na mo baartiste. Bonjour Hervé Chinois, tonton Pless. Ouais, bonjour Amiral Echamala, bonjour na ba internautes tout bazolanda biso en ce net moment. Wana na profiter na pesa ba bon début ya semaine na sponsor na nga eShop RDC oyo eza na mpona bavente na bino, baachat na bino en ligne. Bino bayetu wana mposa osomba na Gucci, Balenciaga, Louis Vuitton, Zara, bocontacter Hervé Chinois sur plus 243 99 30, 30, 33 57 631. Na kopesa bino badirectif nini ya kosala mpo bocommander na eShop RDC. Merci aussi à cabinet cosmétique Caprice d'été Kinshasa avec la patronne Jemima Bokota, mwasi Nzambe, mwasi pembe sans doute, sans tache, depuis Montréal. Babi mwana mwasi mwa asololaka bien koleka na moto asala solola bien, azovivre kitoko koleka na vivre frais play, koleka na PlayStation. Ye so boyi efokomaka boyi. Bonjour aussi à ma tante chérie Jolie Mayala Masanga Foire, babi mama sociale, donc villageois ya Bandal, natif ya Bandalungwa quoi. Donc merci mpe na yo Amiral Echamala na ndenge oponse nanga mokolo ya lelo. Donc ça fait même bail Vraiment. Oyo tosangana su na Na plateau. Donc lelo oyo na 2020 23. 23, Nzambe asali biso grâce ya kokutana susu, tosala eloko oyo Papi Muma aloba: mayele na mayele so basangani, Vraiment. basala mayele moko, zoba na zoba basala bozoba moko. Tout à fait. Voilà, merci beaucoup. Il est là, notre invité Hervé Chinois, tonton Pless, avec lui, parce qu'il y a beaucoup, beaucoup de choses. Oyo, faut me analyser tout, bah, qu'est-ce qui ne va pas dans le monde artiste et comédien chinois, bonne santé, bonne makambo, bonne boulot. Merci beaucoup. Na s'excuser d'abord na ba internaute ba na Voilà. biso par rapport à singlet. Donc comprenez, il fait vraiment très Très chaud. Très chaud ici à Kinshasa. Na koka vraiment chaleur te, yango na kino na Na ninga ba américain. Na ninga ba américain, ninga ya ya Ah. ya ya Ah, ba ouais, pe chinois. Na kera na ba fila 2022. 22. Nous, bon, bon, on n'a rien à dire. C'est grâce à ma tante chérie Jolie Mala Masanga Foire. Rosa Donc, Masamba bena tuni mamba Jolie Mayala Masanga fort oh. Ah, boza mandeli na yebi na tosola na mamba Jolie Mayala. C'est ma tante propre. Tante na yo pena propre. Tata mwasi na nga propre. Ya na otende bato bula ya mosusu osala tata, kosa leka. Yo yebi pa na biso Voilà. tuna na quartier, toza père ya ba tantine Jolie na père ya boti père, père na biso baza yaya na leki. Voilà. C'est ma tante propre. Biso nyonso ba résidence, tous les deux résidences eza na Balari. Balari 14 et puis Balari 56. Donc c'est la famille vraiment. Voilà, merci beaucoup. C'est la famille, sœur na biso, tante na biso, Jolie Mayala Masanga Foire. Je n'en avais Mikolo pas tout ça mingi, parce que mingi, dans mon arabe, mon zo dame. Mingi mingi faut lobelaka fondation Jolie Mayala. Ah, fondation Jolie Mayala Maman Maman sociale. Kala te tozobanda déjà, donc tobanda déjà ba action na biso déjà ya koyede. Donc ye mama sociale po ayedaka. Donc tobanda déjà, mais toyolinga tosisana kolégaliser ba statut, makambo Nde Ndenge po ezalaka. tosala vraiment donc en jeu quoi. Voilà, merci. Sinon, tout ça, la moi droite au but. On va commencer cette émission dans l'actualité où il y a sœur na biso, Gabriel Otomoni, ba PC suspension, à salle à sous-théâtre, TP, ba zongi selier, 50 $ oyo ataki na cotisation. Comment trouver geste wana? Est-ce que ça bientôt bakonzi ba président na biso Elombe na Masumu ba exagéré te to ndeni? Bon, en tout cas, moi je le félicite. Na acte oyo ba sali, fallait pas eswara na ya Gabi. Il y a plusieurs personnes oyo ba débordaki ba langage na bango na ba émission. Fallait bazongisela ba moto esukaka na ya Gabi te. Mpe prochainement tosouhaitaka te RK ya DC yaka toyebaka nini ya koleka na batele mpo na koloba. Amiral, toi tu es mon frère de longue date. Voilà. On suppose lelo nga na kozala te, lelo yo kozala te, oza na morgue na place ya malili, nga naleka na émission mpona oyo osala interview, seke naza na mawa na yo te. Voilà, c'est ça. C'est que na tali relation tozalaki na ngo te. Bandeko na biso tomona bamakambo ebimaka so bacomédien bakufi, mais ya mbala oyo ya ndeko na biso Suzi Bantu, donc trop c'est trop. Même na baye batala biso na mikili wana, donc badéplore na bacomportement ya baartiste comédien. Toi, tu peux imagine mutu oyo tozoloba, mutu oyo ozobake azalaki pire yo, ami na yo. Akufi ana na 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 morgue, mais yo ozosala baémission, okoya na kolela par après, na suka nango otumbi. Eza amour te, eza amour te. Sinon na kati oyo te, tozonga na mwa mokie na dossier oyo. Tomoni ndeko na biso la Duchesse abimisi liste, pas confirmé bato ke liste wana moto apubliaki yango eza Gabriel. Gabriel asengi bapreuve. Est ce que ntango amonaki liste ebimi, ntango asiliki, aye kolakisaka ye, comment bokoconfirme eloko oyo peut-être ya eza sûr te na oyo asali yango? Moto ecréé te, epesaki ye Non. kanda bisa bapropos nyonso alobaki gaga. Eza kaka te par rapport à li ya liste. Toyebi nde kombo ya Gabi etangamaka na matanga ya défunt ya na makila. Très bien. Na début, mais na matanga Suzi, na début, kombo ya Gabi ezalaki te. Kombo ya Gabi yaki obima sortie médiatique na ye epai ya Lekechu, badire oyo ye abimisaki. Bato bazodéplore na maloba oyo ye abimisaki ke Suzi akufi na masumu na ye. Quand même nous sommes des Bantu. Soki alobelaki yango na contexte nini, nga na oyo toyebi pe te. Comprendre? Parce que biso tutu, donc nako répondre yango, nako expliquer yango en deux volets. Biso tu toza bato masumu. Peut-être na volet oyo alobelaki, peut-être totika kolatisa peut-être mama Thérésia mwa ngambo, mwa mwa charge. Voilà, mokolo moko boye, comprendre, po biso tu toa bato ya masumu. Très bien. C'est là mon analyse. Deuxième volet kaka ya masumu na ye wana Suzi akufelaki, esepelisi mpe bato te. Quand même nous sommes des Bantu, toyebi motu ata azalaki na mabe, soki moto akufi, tobombaka mabe, Très bien. tobimisaka mwa bolamu kaka, voilà. Comprendre? Tokoki koétaler mabe ya mowei en public te, parce que ça n'a rien à voir. Ye da akei, aoyeba su oyo biso totika na nsima, tozoloba te. Babilo mosusu, bacomédien bazoya kobimisa na batele. Soki mpo na nga, ere moto wana azalaki en vie, bavie privée mosusu fallait bobeta yango en face mpo ayeba ndenge nini ya kosoigne, kosesoigne. Ocomprendre? Biso tozelaka moto akufi, par après baépisode ekomoya, toyoka koto boye, toyoka boye, toyoka boye, toyoka boye. C'est déplorable. Basortie médiatique wana nde epousse bato, epousse bakonzi ya NTPC bazongisela ya Gabi cotisation na ye. Oyo nalandi na voice ya Gabi ye moko eno, mpo alobaki ke bana Lemba baa maboko makasi. Est ce que na kati te, bana Lemba, est ce que bacontribue? Nga namoni ku bana Lemba nde basali mobilisation makasi, batie bacotisation na bango. Batie bacotisation, c'est parce que aza natif na bango ya Ya Lemba. Ya Lemba. Très bien. Mpona na Lemba eza mpe mon ya baartiste comédien na Lemba wana, po toyebi na batemps bacd nzonzi efandaka na kasi na Lemba. Comprendre? Lemba eza na baartiste baleli mutu na bango. Comprendre? Donc bapropos mosusu oyo ya Gabi abimisaki, ezala oyo alobaki bana Lemba maboko makasi, ezala bamisusu oyo abimisaki wana, contexte oyo bato bazwelaki yango nde yango epousse bazongisela ye nini, cotisation na ye. Eza mpe kaka mpona ya Gabi te. Babi prochainement, tosouhaite te, prochainement soki problème eza oyo, tout akoleka kosala, koloba di n'importe quoi na baréseau sociaux, bakosala kaka même acte oyo basali pa ya Gabi. Eza bongo mpona koteya bandeko na biso bacomédien po conscience. Donc namona na baartiste comédien, soki totangi bamature, baza moke. Donc par là tu veux dire baartiste comédien baza baimmature? Baimmature baza ebele, baimmature baza ebele. Na bokocite bakomba baimmature na bamature, na bokocite. Eyokocite na opesi eloba. En général, na tia en général, tokokoma na tia en général. Est ce que de je mona Utile Pechanga Black Line na makambo ya babuzoba oyo ke non, artiste moko akufi, Utile Pechanga asali sortie médiatique moko déjà omona. Evita, Utile evita vraiment TV. Est ce que mona déjà belle vie na basortie médiatique inutile? Non, même pas, même pas. Même si là. Non, même pas. Ocomprendre? Très bien. Bana baza na rangée ya bamature. Ok, mosusu bana barange baimmature. Bao baza na barange baimmature, bazali baoyo nyonso tomoni balobi di n'importe quoi na Na baémission, na babiseki ya ndeko na biso, mama na biso oyo nga abengaki mare. Mère Suzy Bantu. Po acontribua mpe moi un plus na baconseil na vie artistique na nga. Po soki nga nayeba mare wana, nayeba ye grâce à ya Levi Niwa, grand, grand frère Dusu, po azalaka vice président na biso na groupe Amigo. Puisque nayebela mare wana, ocomprendre? Très bien. Donc tomeka mpe kolongola no immaturité. Biso baartiste comédien, tomeka mpe kolongola immaturité. Tomoni bato basali basortie médiatique ebele, aye vraiment lele Suzi, tozalaki boye, Suzi atikelaki nga boye, naza na bavoice boye, naza na boye, naza na boye, mais na suka nango pa ndike ebeti. Wana obakela 7e bagarre te. Baza ebele. Parce que baza des artistes oyo babiki oyo baleka na média te, batie 7e bagarre, batie na mare na biso mpe. Te, alobi babiloba. Gabriel. Gabriel te, alobi biloba loba. Te, bango mpe nde bacible, non? Bayibutu mpe balobi badi n'importe quoi. Ibutu alobi n'importe quoi. Baza ebele. Ah. Baza ebele. To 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 Mais pourquoi bacible kaka bango mibale, ya Gabi na 7e bagarre? Totika kaka kotia ya Gabi na 7e bagarre ba en tête. Baza ebele. Yango tozosenga mbano oyo elandi baya Gabi, elanda mpe bango batikali. Près vale baprésident Gesho, bando boya na bango ba interview. Très bien. Bamature bango. Neti baprésident Gesho, ce sont des Mais ntango na biso ta 5 artistes to 10 oyo baza mature, après nga na omotanga bao bazangisi, baza immature, mpona tosunga bandeko. Natangai déjà. Otangi otangi Bellevie. Peshanga. Aza mature. Kanzi. Sila. Sila. Gesho. Donc 4, 3 filles, garçon moko oyo baza bamature. Tozokende. Tozwi tonton O Omari. Omari, 5, des garçons. Tozwi ton pied. Ton pied, troisième garçon. Donc omi 3 3, 3 filles, 3 garçons oyo baza baza mature. Tozwi mama Milo. Mama Milo totie wana, bakomi 4 filles. Tozwi VL ko. Bakomi 4 garçons, 4 filles. Ocomprendre? Ok, le 8 personnes déjà baza bamature. Ba 8 personnes ba bamature, bamature mpe baza ebele, misusu bakombo ekimi. Ah. Te, baza na bango ebele. Nyonso batikanga baza baimmature. Bi bamature mpe baza na bango ebele. Mais yo tenga 8. Oyo te, kasi yebi misusu bakombo ekimi, oyo ya na kokotisa bango. Bamature baza na bango ebele, baimmature mpe baza ebele, ocomprendre? Sinon tofanda moke na kota 7e bagarre na dossier oyo. 7e bagarre, elle a parlé, alobi soki lelo oyo président Masumu na président Elomi balobi ke ye na Gabriel basala sous théâtre te, baexagéré. So ezalaki Sila to ezalaki Excel, bango bapesa bango suspension na te. Comment okotrouve abi bango baexagéré neti baprotégeaka Sila na Exil Péchant parce que babima mpa na bango? Yo komona dossier wana nde? Omoni sikoyo bacomparaison inutile nde yango. Comparaison nini? Inutile. Ah, septième bagarre, eloko olobi bengo comparaison inutile, eza avine quand même. Eza comparaison inutile. Ah. Omona bamakambo to eleka na bainternet. Bato oyo atangi, tomona bango na basortie médiatique te. Chino, makambo ekomi compliqué. Papa Elombe aa na bana ebele, bapalmisha yake bazali, bapopine momoti bazali. Parmi bafille oyo bena bavanda na makambo eza Sila na Bana patron na mpe babelvi kandi mpe bazali, comprendre? Très bien. Sikoyo bango bacible kaka Exil Peshanga na Sila Bisalu, pourquoi? C'est ça le problème, faut. Parce que bato bango bacible wana, tomonaka bango na basortie médiatique inutile te. Ocomprendre? Fa batanga bato mosusu to bazalaka bato bayaka mpe na babuzoba wana, peut-être ngai to comprendre lo ngai na baboya yango. Namoni sere na nga Exil Peshanga na a moto ya buzoba te, ase respectaka quand même. Très bien. Ase respectaka. C'est une sœur qui se respecte, donc ayebi ndenge barespectaka mokolo, mwana moke, po respect eza réciproque. Réciproque. Très bien. On comprend? A motu mo alingi d'abord discrétion na makambo na ye. Ye près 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 bane Exi Peshanga, tomonaki so batournage. Même pas évidemment makasi. Tomonaki te, mais kombo eza toujours au top, vu caractère na ye, charisme na ye nde ezosala Exil Peshanga azala. A fonctionné toujours. A fonctionné, on comprend? Très bien. Soki tokei na si le plan fanatique, nde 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 tomonaka ere moko baleza bakuku bayaka, famille libota bayaka, bapeshalove mpe tomona bango na makambo wana. Très bien. Po ye ase respecte, azoéduquer mpe bafanatique na ye bapeshalove ke non. Ata bomoni moto alobela nga boye, inutile akoya. Bamakambo ina awa, tala sœur, nga na oleka esanga chinois komeka te, yo aleki nanga komeka te, comprends? Très bien. Bakanisaka nga na tindi yo komeka te nde na esanga. Soki namoni ata lien moko to batindi nga image moko, ofingiki ngandi mpo na nga, tosali boye mpo na nga, en tout cas na otia mosika na nga. Ok, oyo alingaka te. Alingi na ye te, alingi. Mais pourquoi bato bamona lowa ye nde atinda bato afingaka? Atindaka bato te. Mutu nini oyo yo mona aleka mpona défendre ici, à part Falon Bitodi? Ok, à part Falon Bitodi. Falon Bitodi ere ye mpa banda koloba, mare amoni ke a te, stop, astopa. Ese mona Falon aleka susu mpona osala mambo ya ici, akutani na mambo ya politique. On va parler dossier Exil Peshanga par rapport à cotisation. Sinon, moto yo kopela to komona babi Exil a 20 $, babi eza mukie et créer moi polémique. Mais on a eu des informations. Exil a même cotisation par rapport à 300 et 200, là ajouté qu'à 20 $. Est-ce que le dossier est 20 $ Non, Peshanga, dossier 20 $ et comme ça ndenge lelo ekomi nango sujet ya baémission net, ekamisanga makasi po Exil Peshanga na liste oyo bapublier so ya ANTPC mpe nayebi te, cotisation na bango ezalaki de 10 $. Mata. Ya mata. Pour ton information, ici ezalaki na baplateforme tout, na bomoko na théâtre emonu vivant, na baplace ebele, bagroupe ebele bakotisaki ye, acontribue, contribue na bagroupe presque tout wana. Là, c'est vrai. Comprendre? Ya bato atalika ya 20 $. Lelo oyo tokomi okende na baconcurrence mo loyale. Makambo ngo yango eyelaki biso na matanga Angélika Madelela. Ere tomoni Karine Mokonzi atindi 200, Grâce Temo alingi asala boye, Kinganda alingi asala boye, Kinganda alingi asala boye, ti tomona na liste esala nini, ebima libanda. Ebima. Ocomprendre? Exil aza motu moko oyo alingi bacomparaison te, alingi baconcurrence wana te. 20 $ bozoyeba mpona cotisation, est ce bozoyebake Suzi Bantu atiki une jeune fille? Très bien. Peut-être ici là bokobimisa ne, c'est 500 $, c'est 600 $, c'est 400 $, c'est 200 $ na liste oyo atieneka 20 $. Le reste, peut-être azokanisa akende otala mwana Suzi. Très bien. Suzi atiki mwana na ye, atiki bandeko babokolele mwana. Lelo oyo totala matanga Suzi, etoleli Suzi akei, totie bacotisation ya montant minene oyo esengaki bato batia, bato ba 10 $ batie, balobeli bango te ka Exil. Pourquoi? Très bien. Comprend? Est ce que oyo Exil azokanisa mpona famille ya Suzi to mpona mwana Suzi, bino boyebi yango? Batraite Exil maboko makasi. Alinga osala makambo na ye hors caméra. Alinga osala makambo na ye te kende fo abenga amiral Chamala, yaka na caméraman, Kingani, yaka na caméraman, mpo Bible euti ezoseso oyo apesi na droite, na gauche. Gauche, voilà. Ocomprendre? Très bien. Yango na otia Exil na rang ya bamature. Ok, ezobetele, c'était trop. Wana sœur na nga. Ozobetele trop kota bamature. Wana sœur na nga. Yango ozokende neka bongo. Je dois défendre ma sœur, rien que ma sœur, parce que afingami trop, alobaka te. Ye mpe ani na bato te, bazala ne nde tomona. Apekisaka biso koloba. Nde tomona Belfi ana mwa bato na ye baodéfendre. Apekisaka biso sikoyo nde ntina oyo esa émission. Nayebi ke ayebi te mpo nayebisi ye te, mpo sincère alingaka boya, mais je suis là toujours pour la défendre. On comprend? Très bien. Je suis là toujours pour la défendre. Moni na baelo moko tobosanaka ba bienfait te. C'est ça. Tobosanaka ba bienfait. Reconnaissance toujours. Ya motu te. Peut-être je peux dire que non, je fais quelques mois tokutani na mare te, mais tosolola téléphone. Vi bamakambo na ye, nga mpe vi bamakambo na nga. Peut-être temps ya kofanda emo ezali, bamakambo ezalaki mwa mingi te. Position nakota na parler, comprendre, mais na téléphone togarde toujours contact. Très bien. Neti samedi tosolola ye na mare, tosolola ye na mare na ye aya te mpona fingele bato na ye, mpona fingela Exil bato te, naye mpona fingele bato te, naye kaka mpona défendre ye. Et voilà. En tout cas, totika kokotisa Exil Peshanga na babêtise. Bosengaki cotisation ya 10 $, apesi bino 20 $. Abona ye concurrence keno lokola Kinganda atiaki 200, Kinganda atie 400, Kinganda atie 600, Kinganda atie Sa ye aya tia 800 to 700 te, aboyi na ye concurrence. Et voilà, merci beaucoup, mesdames et messieurs, on va évoluer. 600 to 700. Un polémique. Ok. Aza orgueilleuse. Voilà. Bamona ye. Alakisa kingani na kingani ke ye naza na mbongo ebele. Na mbongo ebele. Et voilà, merci beaucoup, mesdames et messieurs. Nous sommes là toujours avec notre invité Hervé Chinois, Tonton Play. On va évoluer cette émission. Restez toujours un peu na côté ya baactualité ya baartiste et comédien. Hervé Chinois, tofanda na mokeka wana parce que mo bamatières ebele to wana audio mwana ngi toyoka na yango ensemble. Toyeba nini toko décortiquer cet audio parce qu'il y a un artiste Maxi Bondowe, audio moko ebimi na ndeko ne moko kuna na poto kaka makambo na bango ya ki lesbienne. Mais yo moko yoka audio ensemble, on va décortiquer ça avec vous dans cette émission. Donc restez là. Nayebi te micro no tono eza ndenge nini. Voilà. Lelo sikoyo Nzambe ekomi ta Nzambe apermettre bouleversement oyo ekota mpo bato bachange. Soki bake Maxi aye a po asambwisa biso, aloba makambo ya te, ekomi ta Nzambe alingi makambo es'arrêter. Eloko moko eza éternel eza te. Tosherisaki lisumu wana ekilesbe makasi na kati ya théâtre, tobombaki yango mpenza mbongo na kati ya coffre fort, tobomba makambo bakisi, makambo bapoison, bato oyo bazozalaki na caméra. Tolinganaka biso na biso, famille na biso, famille théâtrale, famille ezalaki lokuta. Rien n'est éternel, basakana na Nzambe te. Oyo nyonso ekoma ndele bomona so bapota nazo parce qu'il est temps. Voilà, merci beaucoup. Hervé Chinois wana ya sœur na biso Maxi Bondowe. Alobi mpona ye totika kosala basambe, baartiste etundi bazala na Congo awa balinganaka te mpe vie ya mabe ya kilesbien bango otika te. Votre réaction otala Maxi Bondowe, elle a parlé, balinganaka te, nyonso basala wana oyo bagroupe ya WhatsApp, baartiste kombe balinganaka te mpe baa na vie mabe trop bakilesbien entre bafille. Votre réaction na audio ya Maxi Bondowe? Bon, en tout cas, ce qu'elle a dit, c'est vrai que non, baartiste comédien tolinganaka te, tolinganaka te réellement. Et puis makambo ya lesbienne wana eza mpe makambo ya solo, mpo lelo oyo na théâtre ki lesbienne na kipedula ekoma trop. Ekoma trop. Ekoma trop. Mais oyo kaka nga na déplorer, soit disant que sœur na biso wana azalaka na mobali na palais, na foyer na ye, bamakambo oyo ye abimisi wana ya Mamisa Chama, Mamisa Chama mpe aza na baengagement na ye. Koyoka ke non, Mamisa Chama bayaka tournage mona banda esala Mamisa Chama fana bakotala ntango ere elekaka. Akelala. Elolala pa. Mais ezalaka mpe normal, non? Na kitambo keno asala mamisa bamakambo wana. En tout cas, eya makambo oyo akolobela biso na batele, ana famille, ana ni ana belle famille. Alobi ke eloko eza vrai quand même. Alobi eloko eza vrai, mais faut soki okoyebaka soki makambo nini tolobaka na batv viaki lesbienne na bango baa nango basukisa entre e bayela biso na batélévision te, mpo tona posa nango te, tona posa nango te. Voilà. Ocomprendre? Très bien. Posa nango ata moke te. Biso tona posa mpo baza baéducateur ya masse. Très bien. Toédikaka public selon bapièce théâtrale na biso. A r yo ozoéduquer motu, tikaki lesbienne na film moko boye, mais yo moko osalela yango, omo te osala mosala punda. Très bien. Osala mosala punda, bamakambo wana toza na posa nango te, parce que toyebi bamakambo yango déjà. Biso mo daya toyebi lelo oyo sexe wana ekoma, sexe wana ekoma makasi na monde ya comédie, ekoma clique moko boye basangana bango na bango. Mais yango balobi bazokufa mpe trop parce que baosala trop masumu mingi. Bango na bango, kende omona yango balégume na balégume na ela bapedula bapedula basanganaka. Omona mpo babenga yo moto oza na sexe na bango te na film, c'est très difficile. Yango ekoma babenganaka bango na bango, bajouaka eza na certaines personnes moko basalaka ensemble, bato mosusu bakotaka te. Bango na bango. Eza sikoyo mpe na bachaîne oyo eza keno bango bakipaka te. Neti banani chinois oyo koyeba, yo oza mpe artiste et tu as beaucoup joué avec les artistes. Na Bela, na Bela bakipaka makambo wana. Wapi? Na Bela. Bela ya Bellevue. Ya Bellevue. Basangisa na bango, bango nyonso. Bango babengaka moto bamoni ke apporter un plus, voilà. Selon casting oyo tosala eloko moko peut-être ya Bandal, c'est pareil. Amiral aza na Bandal te, faut tosala Amiral ajoue wana, c'est le casting. Ok, sans pourtant nazala na couple na bango. Place oyo Amiral akosala yango bien, place oyo Chinois akosala yango bien, place oyo Jérémi Chaban akosala yango bien. Très bien. On comprend? Très bien. Neti mpe na SB bakipaka. Sila Bisalo. Babengaka bato oyo basalaka mosala na bango bien, mais il y a d'autres chaînes. Voilà. Soki moko omonaka film wana. Groupe wana kaka moto esalaka film, film 10 épisode pa film esili, deuxième film bango na bango kaka. Tomona bilongi mosusu ezokota te. Ekota te, ok. Ocomprendre? Ah. Toa na ntina oyebaka makambo wana te, parce que da toyeba na so makambo mo yango ebeba. Kipedula yango na kilégume yango eza nango kaka na théâtre te. Kinini? Kilégume. Ono tie mwa sika Kilégume. Kilégume, ah, tonton play kilégume. Kilégume. Wana esika to nde? Balégume ti. Ok. Balégume. Sosi légume seki. Lele. Lele. Eza na kaka na monde ya théâtre te, même Ah. na monde na biso ya chronique, il y a aussi des légumes, il y a aussi des pédoulas. Donc en tout cas, je remercie toujours, je remercie beaucoup ma tante chérie Jolie Malesanga. Yo na Jolie Mayala, masango foi. Tokóma no PD te, mpo IST eza nango na 3000. Ah. Soki okota ntiango, okozonga ta na 1500. Yo na Jolie Mayala no oyo, ah. C'est ma tante que j'aime bien. Chinois. Comprends? Masango Okóma no foi. PD te, mpo IST eza nango na 3000. Comprendre? Po ebele bakoma bapedula likolo ya IST, likolo ya basket. Ngai nabeti bafila 2000. Sans problème, osala balégume. Sans problème, sans napesa fespam ali fuelele ye, napesa yango te. Ah, faire aloba nde bongo. Napesa ali fuelele te mpo nazwa jean, mpo nazwa basket. Antifoele ya nde systématique. Eh, Yanga bord. Yanga bord, yanga plan. Ah, ok. Ah, ezalaka nde bongo. Comprendre? Napesa yango te mpona batemps oyo tobandi bacarrière na biso, quelque soit carrière artistique, quelque soit carrière na ngai na monde ya presse. So na ndima makambo mosusu, peut-être Nde bango bandima. Lelo omonanga mpe na juke. Nde bango bandima. Lelo mpe omonanga peut-être na juke, omonanga mpe na marque X, omonanga mpe nde bango bandima. Na Evogue. Ocomprendre? Nde bango bandima. Po lelo mpo omona mpe mosu kwenda vutuka mpe mosu mpe panam mpe naye mpe na se ya libende Bandal wana, ya Bandal. Ya Bandal kuna siko ya original. Paris, c'est Bandal. Voilà. Naye mpe na libende mpe cheke, naye mpe na bambuma mpe njour amona cheke. Antonium. Biso ozelaka ya Nzambe. Ya Nzambe toujours. Biso ozelaka ya Eza bongo. Nzambe. Toa pressé te, mais toa toujours prêt. Voilà. Comprendre? Très bien. J'ai aussi une grande famille. Très bien. Oso na beti porta, na beti porta Alexis Singa mpe na kobeta mpe tour moko mpe ya mboka mpe na ye na ezonga. Mais biso to bato moko boye tolinga odépendre nde sikoyo nde na famille trop trop te. Sinon, mpo tochite na dossier yo vite fait, foot na ye, mpo tochite na dossier, message nini okopesa? Tu es un artiste, olance na baartiste comédien pour que moto, au fur et à mesure nde bazweli ya Gabi décision kojouer te, septième ajouer te, septième alobi ata bakweliseli ye akojouer mpe bapekisi bango émission, akosala baémission parce que ana contrat moko te asinya na baassociation moko. Votre réaction, tochite na dossier? Bon, réaction na ngai eza kaka par rapport na basuspension wana. En tout cas, bakonzi ya NTPC bameka nano mpe korevoir nano liste wana na baye oyo mpe badébordé, po ezaka ya 7e te na ya Gabi te. Il y a d'autres personnes aussi qui ont débordé. Soit soki bango baosuspendre bango te, seke balongola nanu baya Gabi mpe na suspension wana, bapesa bango avertissement. Ok, parce que bape na bafamille, bavivaka na mosala, soki baotravaille te. Bapesa bango mpe, bape bango na avertissement po bopekisi bango kojouer. Mais toa na groupe moko, toa na groupe moko national te oyo esangisaka bango te, oyo ezodépendre na mokonzi ya mboka eza te. Mama septième mpe akomaka mpe bafilme ne yo pekisi eske mosala abelaka atika. Aovivre ndeni na bana, voilà. Bameka mpe korevoir. En tout cas, bacomédien, tolingana, tobimisaka bavie privée ya bato te. Soki moto akufi, basecret oyo ozalaka nango yo na mowei ya moto akufi, garde ça soi-même, toi-même, pardon. Ogarde yango mpona yo moko, ogarde yango mpo eza oyo bosolola na boye. Biso toza na mposa oyoka babiloko wana na baréseau sociaux te. Toza na mposa ya koyoka babêtises oyo soki koswana, boswana na mowei na baréseau sociaux te. Très bien. Toza na mposa bombanda te. Soki bombanda ezalaka entre bango na bango, ya akufi, bo bo enterrer mpe histoire wana. C'est ça. To tomona ndeko na so Géri Spire alekaki avoué que oui, Bazalaki na relation. Fo bazalaki na relation na défunte Suzi Bantu. Mais ya mama Thérèse ayebi yango Ayebi yango te, te. Soki bazalaki bombanda na bango, seke ya mobali mosusu, voilà. Biso bayoutuber na bayoutubers, bachroni papa, bachroni mama, nde tomemaka makambo soki ndenge nini. Mama Thérèse baka mobali yango aza na tatou, mais Géri aza na Un tatouage te, voilà. Ocomprendre? Très bien. Tomeka mpe koanalyser makambo mosusu na biso bachroniqueur. Soki oyoki information moko, faut O vérifier. Toluki yango na source, totraite, après todiffuse. Biso tomo odiffuse kaka, bidiffuse diffuse. Merci beaucoup, Hervé Chinois. En tout cas, donc baacteur, tolingana comme il faut po totombola culture na biso. Boye eza korabaisser culture na biso, toyokitisa yango vraiment ya makasi. Lelo baivoirien na banigérien, soki bakóma na bastyle wana mpo balandaka groupe Salongo. Soki biso tozalaka te, bango mpe balanda groupe Salongo te. Mais lelo bango bakóma na trop d'avantage que nous. Oyo bayango aigle. Trop d'avance comme Rolls. Rolls Rolls. Sur moto. Comprendre oyo biso totikala nsima. Tolukana, tofandisa na gouvernement, ministère ya culture et des arts, eluka baetanda minene eza na banzele, batongola soki cité moko boye ya kotournaka bafilm. Keno to kosenga na ndako oyo bandi film na bipapa azali te, lobi boya boye. Atomboki. Pa boyi bokeluka ya bochange na site. Donc ti bozochange site, bozochange na histoire. Faut boluka bokotisa. Merci beaucoup, Hervé Chinois. Pourquoi bolongwe na site wana? Donc en tout cas, tolingana vraiment, tolongola immaturité na mosala na biso, tolongola ba bêtise inutile, tolongola ba comparaison. Très, très bien. Bacomparaison moko ni banal na mosala na biso. En tout cas, merci beaucoup à équipe Changa, merci à Sila Bisalou, merci aussi à la patronne de Vikani, na respect oyo bozala nango no ya bino moko d'abord. Et voilà, merci beaucoup, mesdames et messieurs. Allez-y, qu'on peut l'acheter. Hervé Chinois, tonton Play. Je dis un grand merci à vous, Noraji, les grands changeurs, Babi Changeur, Simbi, Kinshasa, Namaboko, Noraji, les grands changeurs. Je suis là avec notre invité. Hervé Chinois, tu changé notre dossier. On va parler aussi à notre sœur Manique de John, tout le monde a l'émission. Elle a parlé, a craché Sila Bisalu, Sila Bisalu, na âge, ça, na mwana, à cause de mwana, te fois, ça a pris na 4 ou 5 enfants. Bajara motu par rapport mpe ya corpulence ya nzoto na ye. Botalaka nzoto asila ndenge ezalaka te, atikaka kotake Belfi. Belfi aza mwana mokie. Tozwi bainformation, Sila azoporte plainte. Toyebi mare na biso Maniki ataka trop musique, mais tocomprendre te, akoti directement koloba momba artiste comédien. Nayebi te. Babi azala na relation te na Belfi, mais comment fait-il bamo attaquer Sila? Votre réaction? Nayebi te soki akoti na makambo yango ya kotaka na baartiste comédien, mpona otomoni mpe na film mo baotosala na Ada Ilunga, ajoue assassin. Nayebi te par rapport à ndenge akoti mpe na be makambo yango mpo akomo attaquer. Est ce que yo, est ce nde tofanda totala baréseaux sociaux, c'est déjà tomona Sila osatake na Belfi? Nanu te. Sikoyo entourage, ngai atemelaka na entourage. Entourage na ya Manike? Entourage ya bato ya baartiste na biso wana. Ya d'autres entourage, tomona bango balekaka mpona kodéfendre peut-être Belvi to Sila, totikala omona bango bafandi boye te. Wa bayebi ye pa Belvi ezalaka makambo akingaka ti, po kingaka ti, fo bela aoya akota mpo batia ye na liste. To mpa Sila aoya akota mpo Sila akanise na eloko moko. Eza buzoba, eza buzoba. Maniki asali buzoba, alobi Eza ba vérité buzoba. te. Nazoloba na bato nyonso. Ti en général. Nazoloba na bato nyonso oyo badefendaka bato. Bref, bane touti oloba ngo awa keno exil apekisaka biso bapeti na ye, comprendre ya koleka jamais Ursile atinda moto afinga. Parce que Maniki nde alobi bongo, eza Belvi moto atindi. Moi, je ne pense pas que non. Yango nga na tuni yo, na ndenge oyebi makambo yango, est ce que Maniki asolola na Belvi? Tozokende, Maniki asolola na Belvi aposa za coup de fil. Nda créé ne kaka. Na yebi yango te, aposa za ya coup de fil abela. Na ndenge na nde makambo ekende, nayoka te, namona te, parce que nga mona travaille na Belvi TV. Natikala omona te esika la patrona atindi mutu akende kofingela ye mutu. Natikala koyoka te esika nini Sila atindi mutu efingela ye mutu. Natikala koyoka yango te. Très bien. Aucun jamais. Toi, toza baflatter. Bozalaka baflatter? Toza baflatter. Toza baflatter na en général, mpo mutu oyo toyolobela sikoyo, Manike asalaka mosala mo na biso mo makambo tomonaka mpo bakende mpia na kota aigle. Makambo yango po Fali atindaka bango te. Ok, très bien. Ce sont des flatteurs. Ayaka tika nakumisa Fali, nabomaki ngandi mpo lobi nazwa 100 $. Makambo yango yango Fabrigas maestro oyo tokolobela lobi, lobi papa mpe mbongo. Biso nde bachroniqueur tokosala, tokotravaille en collaboration na baartiste mpo art ya mboka na biso ekende ya liboso. Mais babi mpe na kati oyo te, babi Fabrice balobi ba n'importe quoi na émission, mais on va chuter na dossier wana, c'est ça nanu. Na biso, na biso bachroniqueur na baartiste nde tokosangana mpo art na biso ekende likolo. Très bien. Mais lelo ekoma biso otie mwa basket no boye neti ya fila boye, tie mwa varese mwa celtique boye, mwa jean no ma boye, opakoli mwa poudre na yo, obengi cameraman na ye ma boye pa. Hervé Chinois. Obanda okumisa artiste na yo po mpo okitisa moninga. Voilà. Mais le contraire, or que yo ozobula, ozokitisa moninga wana, or que ozokitisa nde art ya Congo. Voilà. Ozokitisa nde art ya Congo. Ocomprendre? Très bien. Okitisa nde art ya Congo. En tout cas, totika babanalité wana. Soki oza na posa Belvia kabela yo, kende betela ye Wana porte. Message olancé na Manique de John, mère na biso. Na Manike, na bato nyonso. Soki oza na posa Ozo Belvi éviter olobela Manike, ozobanga ye to nde? Eh, wana mère na nga, wana mère na nga, wana mère na nga, naopesa nde Mais par rapport à réaction asali, otrouvango normal? Conseil ya no, no, normal te. Yango na aza mama, nakodéborde balangage te mpona ye. Ah, mama, en plus c'est une amie à ma tante. On comprend, je dis Maëla, c'est une amie Ah, à ma baba tante. master. Eh, c'est une amie à ma tante, donc soki na débordé langage pa Manike ya directement, mpe na débordé mpe pa tante na ngai. Je lui mets la masango fort. Vous comprendre? Donc soki wana posa ya kokende obeta matolo pa Belvi, betela ye porte la partout na maboko mpe mbaka bango. Soki wana posa oke beta matolo pa Sila, pa Kingai, pa Kingai, kende toke na na posa 100, baopesa yo. Totika koya kofingelaka bato, bato na TV po Bellevie, je ne pense pas ke atindi Manike aleka finga Sila. Moi, je ne pense pas mpe Bellevie asala Oyo makambo nzoto wana te. Asila ereflectaka na mambo asalaka. Non, c'est Elongi faux. na ye. Tojugeaka mutu te. Totika ojuger na apparence. Sila bota bota te, ya Manike nini? Abi na Est-ce que age aza nango, faut pas bota. Manike moto apesaka bana? Manike moto apesaka bana? Hervé Chinois. Manike te moto apesaka bana. Nzambe moto apesaka bana. Voilà. Bo soki motu peut-être aza ne mpe na mobali yango oyo amoni teke mobali onga na kobota na ye, nabota ne kaka mpo aza mobali. Ah. Après lobi tokomaka koregretaka na bavie. Hervé Chinois, ah. Yoyebi te, ebele lelo bana bakomi bafaser mpo bamama na bango babota na bairresponsable. Très bien. Ocomprendre? Très bien. Totika kojuge mutu. Maniki apesaka mabota te, moto apesaka mabota eza Nzambe. Ese si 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 yango bazo babotaka te, ese sila déjà komi na ménopause? Non, je pense pas. Voilà. Sara kutu. Sara nani? Mwasi ya Abraham. Ah, ok, ya Bible, eh? Ah, so basara ya biso ya internet. Abota na age nini? Ah, ok ok ah, Sara ya Bible, eh? Ok. Ye capable. Mwasi oyo balobaki bakata batrompe. Akobota ye kaka. Capable mwasi wana abota. Très Ye bien. capable mobali oyo balobaki mokongo esalaka ata kobota te. Très bien. Ye capable ya kobotisa mobali wana. Okoteya no mpe namoni oke nango bien, kotina verset, pasteur Hervé Chinois. En tout cas, totika badi n'importe quoi. Rc la roya apporter plainte ndenge ndeko na biso Nayoki da babe eza honorable en cours. asalaki. Neti ndeko na biso honorable asalaki. Après komama bapardon. Après komi su makambo ya bapardon, ere tozodébordaka na batélévision, tozoyeba teke tozotouche bavie privée ya bato. Et voilà, merci beaucoup. Chinois, tokomi na suka, dernière question pour Auti chuter avec prison vous. kala te awa. Mon conseil pour la mère Manique de John, on va chuter avec vous. Bientôt, on va une chuter. Série ya bapardon. Ah mama, ma bapesa ye conseil te. Non, Maya bapesa conseil te, Mama hein. bapesa ye conseil te. Et bien, Ah, nous sommes mokolo. arrivés à la fin. Dernière question. L'artiste Ferre Gola va se produire ce 24 juin au stade des Martyrs. Votre réaction, le tout ça en mars, bientôt avril. Réaction non, pour le concert à Ferre Gola le 24 juin au stade des Martyrs. En tout cas, Ferre Gola, courage à toi. Aza artiste ya Congo, en plus Wenge, mwana Wenge men né, grandi na Wenge. On doit soutenir nos artistes de Wenge. On comprend? En plus, la date wana te, c'est la date de mon anniversaire. Oh, tika boye. Taka ndoi Oh. abeta su événement na ye jour ya date sa anniversaire na Ne nga. ndoi. Ferre Gola Hervé. Ferre Hervé chinois anengaki Hervé. Kasi ndoyi te Hervé. Ok, d'accord. Ndoyi aobeta mpe sous stade. Mais tozomona déjà eza ya olala vie eza na concert yango te parce que 2 mois etikali, on sent rien. Eloko mpe nga mpe na ngai nalobelaka nde babanda yango kaka na bacampagne, tomona yango te. Babanda yango mwa ata na bamars. Campagne babanda yango avant. Tomona Aigle annonça stade kala kala ya kala. Par après, avant date wana, tomona da bacampagne déjà ebandaka. Tomona bapanneau emata, tomona basponsor na ye bamatisa mpe bapanneau, batia baaffiche na bakara minene na babrascole wana. Eloko kaka ngai na osengaka na Ferre Gola awa mpe babengani Charlie Prince nde tozoyoka. Charla ndo oyoka nzembo afali ti ye Ferre abengani ete bagaulois nde. Parce que yango na nzoloba ti awa babengani mpe Charlie Prince. Ferre aza na journaliste. Ferre abengani ye te, bagaulois. Kasi te, babengani ye, bagaulois c'est Ferre. Non, c'est pas Ferre, c'est bafan. Bafan na Ferre, mais c'est Ferre. Ferre peut aussi interdire na bagaulois bati kosala likambo oyo. Soki amoni yango fo, bakoyokela ye. Bien sûr. Tomona acte ya ve na biso Wazekwa. Ve na biso Wazekwa, toyebaki kaka na rancune na Quadra Kora. Totoyebi na rancune na motu te. Tomona niveau bagaulois bakenda nango mpona ve wana. Ferre peut aussi kointerdire. Bon, ntongo bagaulois bando ofinga, bagaulois kutu te, basoi-disant bachroniqueur badefendre Ferre to bando ofinga Wazekwa, Ferre azalaki wapi? Yango nazoloba te, akoko po misi yango yango esprit Wenge etindika chakal r babike babengani ni Prince. Bongo ye azalaki wapi po ese bango te? Mpo na miso na bajournaliste oyo balobela Ferre, ya na journaliste oyo aza na poids ya Charlie Prince aza te. Bon, Charlie Prince aza journaliste affaire? Non, il travaille en collaboration avec Ferre. Voilà. A travaille en collaboration avec Ferre mpo toyebi ndenge adefendaka Ferre na baémission, toyebi ndenge afingaka artiste na biso, ndenge akritikaka. Sinon tochite vite fait bientôt. Yango na okende ocomprendre. Toyebi ndenge adefendaka Ferre et puis na ndenge akritikaka Lipupa, toyebi. Voilà, merci mesdames et messieurs, nous sommes arrivés à la fin de cette émission. Si vous aimez cette émission, dites grand merci à notre équipe de compagnie. Merci à vous, Maldini derrière la caméra. Hervé Chinois, tonton Play, ou Azaki invité, na biso na montage. Merci à tous mes partenaires qui me soutiennent de partout. Je vois mon vieux Odilo Mampouya, boutique exemple à suivre, archevêque le Bobo, 0 Fénéa, Babi, agence Zamoko, au sala achat. Il y a voiture na Dubaï, na Canada, avec beaucoup de sécurité, auto Zedia, mais c'est béni au cas, au ma voiture avec beaucoup d'assurance. Noraji, les grands changeurs, merci pour notre soutien, nos changeurs à Zamoro, na Kinshasa, Noraji. Le grand changeur, merci à vous, Natacha Go, la femme sublime, qui me suit depuis Londres, LK Service, Lorette Compressor, Maman Mokonzi, merci pour tout. Babi soirée, le gars qui bien hier, donc merci pour l'organisation. Il y a LK Service, Lorette Compressor. On se retrouve à la prochaine pour d'autres invités. Abonnez-vous massivement sur votre chaîne de télévision. Au revoir, à la prochaine.